Bonjour, topé si bino mbo te lisu na mokona lelo, toye lisu su lelo, ko presente bino cuisine na biso toko lamba lelo, to nito lamba, to sala chile ko carne. Chile ko carne, eza biloko ba mexicain, ming balia kango, e biso nos toko mara kolia biloko bi kolonios. Eza li bien pona bana, chile ko carne na biso, bas prepara, toko prepare na ngombe, to sa na ngombe yango yawa, ngombe banika tout ça na ba saisonnement na biso toko utiliser yango o etali tomate na ko utiliser tomate tout ça na madesu na biso ya manzanza toko utiliser o eza olive oil na biso toko utiliser pe o eza ba saisonnement na biso to sale la comme d'habitude na cuisine saisonnement nyo soza na ngona cuisine ko utiliser ko ko sale la toko utiliser pe tomate ya crème yango tout ça na ngo pe awa na tomate ya mbuma si na presentaki na litungulu na biso moko litungulu na nga pe deja esi na sokolaki litungulu na nga yango yo awa ekokota pe magi moke muskalo magi moke na ai na biso pe ya banika deja nga la sala ami ai we banika yango toko utiliser pona mokolo na lelo to bandi kolamba pokomona ndenge na kobanda ko prepare biloko na biso eza nango facile. Et ça penda bien mingi pona pana surtout soko za na bana balinga amade so mingi tam sumu ko soza na tan ko tokisa ka made sto ko ko sala bango chili ko carne na yo yango ya wa ko sala bango made basangisa na ngombe bo mona ndinga na ko prepara ngi za bien penda pona bana surtout pona bana ko ko accompagner ngo na loso mais mingi mi balia kango na loso biso pe to ko accompagner ngo to ko liango na loso. Na yeko bali susu merci na bandeko nyos ba benga kingai pona ba video to uta ko sala semaine passée na ba o batala kango video ona laksa ki ya déjeuner na mesa merci na ba o nyos ba benga ki biso ba papa ba biso tout ba papa ba benga ki mingi ba mama pe ba benga ki mais ba papa ange ba benga ki pe mingi na ba papa ba benga ki biso merci a mingi pona ba encouragement na ba boso pe sa biso merci pona courage boso pe sanga. Merci pe na ma mama oyo ba benga kingai. Mais toko solo la na makambo ba papa ba lobi na ba oyo pe ba mama ba lobi. To bandi musala na biso oyo me biso na cuisine. Sa li ba yana nga na ko utilize yango yo. Njongo na nga na ko sala yango. On a un osala yango maboko na nga na sokola so pamso maboko na nga lelo nangi na speka ki tozo sala chili ko carne na biso chili ko carne na biso litungu na nga yango si na sokola ki pe deja si na prepara ki chili ko carne na biso e okota litungulu boko mona ndenge ko sale la. Na sukata na matungulu na ngai. Usalo tozo sala ezaka pona ko encourager ndeko moko ta msusu ndeko moko so lembi. Osala ba situation bele lembi sayo o yete courage ba makambe bele okota bulembo kote ya cuisine okota bulembo na makambe bele tosaka pona ko pesa ka courage. Ndiye na lobaki ki ne bandereke na lingi toso toko solo la selo bato bandeko ba benga kinga ba papa ba benga ki ba mama pe ba benga ki na ko banana no kote ya ba papa merci na ba papa nyoso ba benga kingai na oyo ba komela kinga pe na messager na nga po ba video na tinda ki mususu na messager mususu pe na tinda ki pa ya baninga na ba WhatsApp bato ya ba WhatsApp pe ba sa ba reagir na ndenge na bango bato pe ya messager na biso ba réagir pe na ndenge ba mwana ko ko réagir video na nga na sala ki liboso na o na uta ko sala semaine passé e uto leka na sala ki video ko lakisa ke ndenge ke ba weekend nek to kota na kana ndako de lundi a vendredi to salaka de lundi a vendredi to salaka na pe sa réchon na nga to so solo la to zo lamba.
moto na ngai na pelisi tozo so na bisepe tozo lamba ki to telema na kosola to stopper cuisine ko simba te oyo sa tomate na ngai linganga na fongoli na kutia tomate na ngali nzanza awa surtout na ba jeune fille faut que soit carabien na tie tomate na ngani osa nzanza awa mina zo obligé tena sale la nyoso na supika ka nyoso awa tozo ngana lisolo na biso tozo solo la na robanda kote ya ba papa awa deja c'est un moment qui est réchauffé là na kutsa olive oil na ngai na kikalungu pardon na nzungu na nga nzungu na mita na forme lokola kikalungu meza nzungu oil na ngai ezalaki mobimba na ezalaki mobimba na tika ati awa so kosa na olive oil te oyo kosa la no oil na yo normal o ya girasol tomate nanga na kofina fo epanza mke mke peza mbuma oya minene ya bakatakata te bapapa babengaki merci na bapapa oyo babengaki nga liboso na zongi sikolo ba merci merci mpona bakokagemant na bino bopesi nga merci ya mingi nzambe akanisila bino abakisila bino mpe ebele nazomona ki ba video nanga ezokende kaka ndenge wana te me eza na bato bazotala yango mpe merci ya papa oyo babengaki ngai merci mpe na bamama oyo babengaki ngai merci mpe na bamama oyo babengaki te meme bakomaki merci na bandeko mpe bakomaki na privé oyo bakomelaki ngai na messagere nanga meme na whatsapp nanga oyo bakomaki nazongana lisolo ya papa ya liboso abengaki papa alobi mama merci félicitations na video osalaki papa alobi ke eske mutuna papa bi eske bandako yango lelo oyo elamukelaka susu ndenge wana mpo nga video nanga na presentaki nautaki kolamuka nazosala déjeuner na biso na tongo mela alobaki ke cuisine nanga elalaki propre ndako na ngai nabongisaka na butu avant nakende kolala nabongisaka deja ndako na ngai ke cuisine nanga natikaka yango propre cuisine nanga biso soki tolie tosala petite soki tokotia basitane na soki nakotiala nga basane na mashine te nasokola yango mbala moko soki namoni ki naza fatike nakoki kotia na mashine soki ekomi mwa ebele ape natie mashine nanga ebanda kosala nasokoli basane na fini mashine nanga ebandi kosala esokoli basane soki nasokola nanga na mashine te nakosokola na maboko me d'habitude naningaka ke cuisine nanga elala na basani ya salite naningaka te basani ya salite etraine wana mpo soki etraine wana ntango nakolamuka nakozala na kosala ebele ya kosala tozaka na kosolola na kosala mosala na biso awa siko nazofungola ngombe nanga ngombe nanga ya moyo oyo eza ngombe ya ngulu mpe kombo kosala mpe ngulu kombo kosala mpe ngombe me nga nazwi ngombe oyo banika okoki kosala mpe ngulu oyo basalaka kaka ngulu banika oyo bie ngombe banika basalaka su misusumisu te nayebi te soki bato mosusu bayebi na ndenge mosusu me ndenge nga nayebi shiliko carne basalelaka yango boye mpo na restaurant epai nga na sala ya bamexicain nayebi tobande kosalela yango boye nayebi su te so eza na ndenge mosusu mpe ngombe ya bakatikati ya mobimba sans konika so basalela yango nayebi te me nga nazoloba ndenge nga nayebeli mpe kosala shiliko carne eza na bandenge ebele shiliko carne nanga nabosani kopresente ekokota na suka na kotia mpe masango kombo koyi kotia mpe masango kombo kotia masango mpe te ezodepande na yo kombo koyi kotia mpe karote menga nakotia karote nakotia mpe masango me napresentaki bino masango nanga te nakotia yango mpe masango bokomona ntango nakotia masango mafuta na biso awa mpe ezwi sikonatia matungulu nanga ezokalinga matungulu na ngai nga natie litungulu ya mobimba sokolingano matungulu mingi te ezodepane na yo biloko ezaka bien mingi surtout mpona bana soki oza na bana balingaka madesu ntango soki oza na ntan ya kotokisa madesu te
vanille au sel à bango pêche le cocarme oh et comme pour ça la bango m'a dit à manzanjo c'est par sauce à tomate et à bango pêche bien on a ban et c'est tout banana yo bazolia bien papa a bien dit à lui que est-ce que banda pango il a moqué la rafa il a moqué la sous les logos il a moqué la sous bon côté papa a bien dit qu'on a coupé ta sete kota ba maman albi pe ko beta sete kota ba papa isaka ake ba mama mutu bazana ba defo ba papa pe bazana na ba defo na bango ndenge papa oya benga ki alubi na ngai ba mama to bongisa kotanda mesa pona fami na yo izana ngote ki ba effort ebeleki ata lipa moko bozana ngo okoko sa lipa no moko kato tena mesa otse ba tasa bana na yo bo vandi a fami bo kaninga ta maki moko bo partager na fami bo lie e ko sala pe kaka bien. Et ça, on a, et ça, c'est faux, t'en as, mais faut que ça, il y a des délétés. On a, ça, qui, d'ailleurs, on a, l'ingé, la, ça, et ça, il a mis ça, l'angaï. Pour des lundi à vendredi, on a, le, bah, qui, tout ça, là, ça, bah, on a, bah, qui, dans la classe. T'as, coup, t'en as, ça, qu'on a, faux, quoi. T'as, coup, t'en as, ça, qu'on a, faux, quoi. Mais, il y a, qu'on lit, on a, faux, en même temps, t'as, coup, t'en as, au moins, on a, tout, bah, on a, commis avant, papa, on a, commis. Mais, on a, la tête, qui, tu, papa, qu'on y a, qu'on va, on a, bah, y a, tout. Comme sous maman, nana comité, mais papa sa comati. Papa ou ya rokoma li bosso. Ça n'est pas ya ba famille. Nana zoba, ça n'est pas ya famille. Papa, na, pa na nana nana kou nan reta ki, ou ya komi li bosso, yem to ako prepare bi loko kon ako ya. Mais bi loko na lamba ka deja. Nino ba ki ako ya a chauffe, ou bien. Nana la jeune fille pe bakoli, nana la bana pe bakoli, bako lamba loso na bango. Tam bako ya, bakoutani, batandi mesa ba liye, men nana zate, men papa zate, men bana bako liya. Mala makulia na bango. Me soki moko la biso akutani na mama wana. Obie papa, obie ngai, oya akutani ye mta koservir bana. Me biloko na lamba ka deja. Biloko na siki deja prepare ba lamba. Bango bako soki bako servir, batandika ka mesa. Soki bako lia spaghetti, batandika na tse, pardon. Koso so la pe tozo sa amusa na biso. Oye me mbiso na kousi, na tse ay nanga. Na tse langa pe ay mingi, pe la tse ka amusie. Na tseke maji na nga kaka moko, na otsa kaka moko, na jise kimi bale, na otsa moko. Na tse maji na nga moko. Na otsa fefa na nga pe mokie. Mafuta poza na kosa otsa mafuta ebele ki na dimie moto na nga moke po tozo solola. Na otsa su vegeta na nga po vegeta eza pe deja na mungwa. Na tse vegeta na nga pe moke. Nga azo la tsa ndenge nga na yebi ko sala chini ko karmi. Ta usu yoko yebi, ndeko, o yebi pe na ndenge mchusu. Nga azo la tsa ndenge nga yi na yebi yebi. Siko nako tsa tomati na nga. Azo alupu. Nako tsa tomati na nga. Nafungala ki nizana moka tomati. Mena teni yo suku. Na kotala ni nanga suki na mwini sengi na tsa nyosu na kuliko tsape nyosu. Na nenge mpesa elakisi yosu na tsa nyosu. Na te tomati nanga li nzanja ya mubimba. Kwa madesu na kusana manzanja mibale ya madesu. Je ne sais pas si ça là, et ça toujours propre. Pour ça là, pour ça là, je ne et comme ça, je pas si ça là, je déplacé, je ne sais pas si ça est là, je ne sais
papa bengaki ngana so spekeke biso soki oyo akutami liboso na ndako ye mta kotia table po bana balia papa koma koyi kozela nga komgenga pe na koyi kozela na ngai po bimezate lole biso mibale ensemble mais tout ça ke fort bana balia na bango liboso wana de lundi à vendredi na pokwa po bana fo balala mwa mke avant pona lobby classe mais samedi dimanche soki toza na ndako dimanche samedi peto sa la ba course bon sa ba course bon na bon mais samedi on a tout to sa la ba course même si to yisi déjà pas na po samedi na dimanche bana bala mukara bala la ka mo amuke na vendredi na butu bala ka lesson mo retard pe baza pe bana niki de sauter ba ko le penda to pe sa ba mo samedi vendredi na butu pe sa ba mo ata ba course sa carte na ba mo ya kolala bala la ka mo amuke retard soka la libo amuke retard mais donc on a yisi sa ba mo ke nengo zo la la bongo yeba ke lobby toko lia bisonyo en toko déjeuner bisonyo ensemble na mesa. Bosa le fobola mkana l'air o amona ko songa na mbeto ko songa na ina mbeto alali problème ezate. To sala ka bon. Dimanche pe to sala ka le même chose. Ce qui samedi toko ko sala to lia ensemble te samedi. Là c'est pour la course ba dimanche mon toko sala. Mais dimanche to kuta na ka presque na ndako. Dimanche to sala ke fort to lia bisonyo na famille. Ko lia na famille ça to zo yeba na bana na biso to so solo lo so yeba pe ki mwana nga simba ka fourchette na liboko nini. A se magambeli na loboko ni osoba ko la sabana na yo mwana te basimba afushete bo te basimba ka mbeli bo ete yango na ngati na loba siko ba papa ba bengi ki kolia ya fami ezalaka nango soute ba mama pe ba bosa na ki basala ka déjeuner ki akosa mo ka sala déjeuner pona bana na ye ma mama pardon eza malamu te biso nyo sto sala ka biso to sala pe na charger na makamu mais to foto sala ke fort to bungsa ta journée moko to vandi ensemble tolie même attend apoko tant sou yokut na poko akuta okomaka nayo avant par rapport ya batu sous tant sou yoko mais aussi ça me sale sous 15h les sous 16h les sous 17h on attend soyez peut papa si ça connaît 15h ou bien 17h bosa na ndak bosa na ta ko lia pe même biloko ya poko ba bosa na ta ko lia binonos ensemble biso to sala ba chope de lundi à vendredi to sala ba chope to lia ka ensemble na lundi wana na vendredi sala ba chome sous et pe ça me rater to lia ensemble pour sala ba chome sous ngana ko ma na ndak 19h30 mais mobile n'a pas commencé à 17h juste mais ça là bas je suis sur n'a commencé à musala n'a commencé à 19h30 sur 19h30 on va causer un gâtin à Nagoya et vous simbatez bah moi bas ça n'a pas beaucoup rien à bango mais samedi ou bien dimanche c'est au coutan bah jour il y a férié ce qui est au coutan mais mon temps nous retombe là mais il y a pas que zonga la l'air pour tolérer du son ensemble wana l'engin n'a pas parlé à maman tout bon ça. Oh, nous sommes tous les amis bien pour la biso. Nous sommes là qui n'avons pas l'angoisse pour la mobile. Mais tous ça la cabilo comme sous ça pour la mobile était. Mais tous ça l'angoisse pour la banane biso. Tous ont marqué banane biso. Soko tous ça la bagarre malam. Lobby banane yo pas bako kende bako beta ni solo pour la yo. Ah maman, c'est tant tous ça qui balan qui maman sur la négo ça la bo. Oso pe sa banane motivation. Lobby moi notre en cobal. Ako ça la makambo ya malam. Dengue maman ça la. Oza qui n'attend pour la bango. Oza qui n'attend pour le contemple pour la bango. Oza qui n'attend pour lien la bango ensemble. Oza qui n'attend pour poser bango ba question. On est aussi pas coupé pour la éducation la bango. Collage sa moi la collier ça y est ça la nuance. Tourtape pardon tourtape tomate n'abîme ya crème ya mon aminata. Tomate ya crème tu as un peu tourtape la sauce mingité. Tourtape tomate n'abîme ya crème. Toujours solo là, toujours ça, moussa, na biso, oye, mimi biso, na cuisine. Ce que ça n'attend, au revoir, au moana, au sombele bilamba, au lait, ça qui nios, ba marque, nios, ça biloko, et so bima, au ba Nike, ba Adidas, ba ni, biloko, nios, au sombele, moana, ba puma. Oso pesi ba lobi loko nyoso extingi me soko za na tension na yete. Me mata mobala ko pesi ba condition nyoso mobala soko za pe na tension na yete. Za na tapo na yote. Elo ba elote. Bolingo koma ako kita nango. E koma ako kita po mobali wana aza na tapo na yote me. Maga pesi yo nyoso. Kompendenge moko pe na pana na biso. Bada to wiko pesa bango nyoso me soko to za na tension wana te. Tolo na elote. Tolo na na desert. O la chou da desa o koko, ouke lo koti na kibokoko, bako miko lando makambo. Na kibokoko ba negrishe, yon ba mamsu ba so negrishe bango, o yebi pete, to yebi te nengene ba boko la bana na bango. Tango yoso sa befo, mwana lobi soki a negrishe yo, na ba eforo yo salaki. Nizamba zo mwana. Men, soki, bana msusu ba zala mitupe na ba negrisa ba mama na bango, ta yibi mamoy. Men mito zaki na mwe beleta ne sale eforo to zala bie.
bana no bakobeta lisolo bakotemwani bolamu na yo pa bakoko na yo bakobeta lisolo na yo poni one kusala makambo ezalaki ya malamu ba mama toki pe bana na biso to zwata ya koliana bana biso to zwata ya koliana bana na biso to zwata ya kosola ka fami to zwata ya kopoza ka bana biso ba question to zwata wana ekosala biso bien lobby ekufuta biso mais surtout on attend wana te mbongo ko koloka ngo ebile to somona bazo tika ngo akufi patiki nango ati bana pele ba benefice na bango pa ngo te lona biloko esa malamu pona bana na yo po lobby yo pe osepela soki bana ba kobosa na yo wana ikomini kamla bango na nzambe mais yo sala devoir na yo o esengi mama asala pona bana na ye ya ona ngaki na loba papa loba ki ke est-ce que ba mamango nda kwa ngwe la muka ka propre est-ce ba mamango ba swa ka swa ya bana ba tanda kamisa balia en famille même la ngina lobaki même li pa moko wana tandango na mesa mona mesa bozo vanda bozo mela même tiango esanga miliki bo mela ka bongo bozo lia bozo seka na bana esa kambia si moko kitoko po pretanda ku mama bongsa ndaku na yo yo moka respect na yo ekobanda nga na kama batu susu mona la taka bia bima bien mais soke tale pa ya vanda ka o regreté o baye mbala moko ngoko mona nga simple ko mona nga ndengwa na tawo soko pesa nga respect nga o ko pesa nga ko o mona nga ndengwa na me o ko pesa nga susu ba respect nenge singeli le susu soko yo ko kute po yo ko koma e pa nga na vanda o zo bate a so mérite même ba respect mais ça mutu susu la taka bien o ke pa ya zo vanda o regreté même olingi libanda ba mona yo soki somo mais pa yo so tsa mutu eloko malonge sa te esa pe bien te ba mama to bongisa ndaku to kipe bana na biso to tsa to tandaka mesa ya kolia dimanche be samedi ni okuta mina ndaku ba jour a feré pe zali kala te ba bona ne ko banda awa to okuta na banda ku ba misu ba pe ba kangaka misala ba we kanga misu pe me musale kanga te me bana bazwa kwa congé to ko va na to lier ensemble sala ka bien esa poto ye bana na bana na biso to sala amitié moko malamu na para na biso to zongi lisusu kote ya papa ba mama mama moko pa benga ka lobi papa mususu o roi kote sa table o zo sala be fort ba papa bino bo lobi ki biso to la musaka ndaku propre te to bo musaka te kote a propre to tanda ka susu mesa te to yoki bo limbi sa biso na mabena biso to ko sala be fort to bongisa kote biso to zo ko akubongisa te nzamba sunga biso pesa biso makasi to ko akubongisa to ko bongisa kote na biso yako kipe bino ya kokipe bana ya kotandaka mesa ya kobongisa papenda kunda ko tsela ka propre to kobongisa ngo to sala be fort to bongisa mina makasi na biso to kokoka te mina nguya na nzambe akopesa biso makasi to koyeba kobongisa message na bino papa ekomi pe mama moko pa lobi kote ya papa mama musa lobi ki okoyo ko sala be fort otandi mesa obongisi nyoso me mobali yango akipepe mobali yango bengi ya katolia azo si concentrer na ye na mati na bino botaka Barcelona oyo Real Madrid o soki Manchester soki na Porto soki Bayern Munich oso prefero pe se importance nou na match par rapport ya biloko batelio na mesa tango yango lia biloko malili komi oke mwasi na nga seva nga biloko malili ba mama batu bandati saki mesa oso kawana te ozo mona koto pete bakoti ya déjeuner na mesa biso to ya kolia famille bando simba ki téléphone wana mama mutalobi bando simba ki na yo téléphone ko solo la solo na ba camarade opesa ka importance te na famille ba papa to bongisa bino biso to bongisa bino pe bo bongisa bo pesa respect na moi opesa respect na moi so atande liyo mesa zongisa ye ba respect na ye o eto senga mama azala nango chez le cocam na biso to zobalola pona dimina ki moto o gope o tsapa li kasa solo so ko lingi nga na o tsapa kasa solo mi bale chez le cocam ezala ngolo moko facile pona ko lamba me ko accompagner biso to ko accompagner na loso na fungula manjana nanga madesh nanga na passé nga na tsanga ka bongo ti ko fungola ko bwa ka mbala mona tsanga bongo te madesh nanga na passé ya ngoyo pardon afana tsama madesh na bosa ni loko mo ni to so solo la fo tsana so solo na so tsia skoyo so skoyo ya chile ko kam ya saisonnement na ngopi
ma soeur n'a bien l'ingo bossa de salade. Ma fait sauce n'a ma papa n'est pas de voloba, ma maman balobi, pour pèse à peu bango respect, maman moussa colam babilo kabingio papa, pour qui pète. Bando kota kina machi, le msusu msusu wako kina machi, azo suwa nina ba kamarati, msusu pese importa na masolo na nina ba kamarati. Tozo nga pa bande kwa machi. Na koluba kaka mama, soko mwani papa wana, atala kwa machi, soki banda kape 19h. Obye, soki pe 20h na yebite, pona landa kananga penza machi penza ke. Soki mwani ki machi na bangwe kubanda, 19h obye 20h, sale for, 18h, bilo kweza la na mesa. Komisa toko tala tatango, soa kopesa su rezo nini, owa so tala match, yobite soa kopesa rezo nini. Kola ni yo bilo kona yo lesha, otira yo na mesa, avant match na ye ebanda. Soki ma abino, soki ta weza mwa weekend, pe wa weekend na mwa yama kote mangalanda, pa kotala match na ye a Barcelona. Soki ye tata Barcelona, akotala match nina na 18h, ninge sale foke, 17h otie mesa na bino, po papa Barcelona azwa rezo te. Batan la raye mesate, alia kabilo pa mali. Papa, tope sa respect na ba mama. Ba mama pe tope sa respect na ba papa. Ba mama pe to linga to sala bolam pou na pana na biso. Ba papa pe to sala bolam pou na pana na biso. So ki ba na balia ka na mama. Ba mono papa lokola o s'interessa ka na bango. To sali be fort so so na bango so so pe sa bango nyos. Mi yo lia ka na bango te. Na tanga ko lia yo sa kate. Na tanga ko lia sa na tala bango te. Papa, esa malam te. To bongisa. Toni nga tosa la toujo eza ya malamu. Po lobi, tobu kape bambuma ya malamu. Po soki yoso bongsa note siko so kasaki. Lobi po basa ilobo lamu. Ta unso kosu wango pete. Bagoso mso kaka o yo salaki. Yango toni nga, toyo kana. Ba mama, ba deklari kote na bango. Ba papa, ba sala ba mama ba so sala be for. Atye mesa mi papa za kote kuna tazo mwana ki. Ba papa be ba deklari kote na bango ke banda kwe la mga su po propreté. Déjeuner pour ta famille, pour ta maman, bossana. Pourquoi ma collègue pèse la langue à la route dans le téléphone? Tout ce que je m'a dit sur la biseau. Tout ce que je m'a dit sur la biseau. C'est que je suis salé ça. Il y a un mot facile, ça qui est trop beau. Si on salit, on va se faire la langue. Surtout si on va se faire la langue. Mungu sasa nataka ya kutoki sa madesu te, usumi kama madesu wa manzanzi. Usumi nukama madesu wa manzanzi uwe, usai liba nga. Maloso ya salakadie. Oya nga na osangisa na masango, uza ubrishe pete utia la masango. Ukoyu kutia pina karoti, mingana te karoti te, na utia kawa masango. Uzapo ubrishe te utia karoti, uzapo ubrishe te utia masango, mingana utia masango. Masango na nana je yango na sala nzanzo ya masango ya mkie o ya mimi na mkie pinza na wala tsimika na kama masango na biso kuna zuba tsana mai na tsama mai mkie masango pino ko tsango na suka soko moni ni nobela e umela kana ngote so moni ma ni nobela ko tse masango no mo na ngwe yango shiri ko karne na biso ngwe eh? Nazo bak samai. Mai na na tse. Eko za pena supu mingi penza te. Supu mai eto pa. To finika, anto tika oma ke te menit. Anto pena meki mungu ate. Ba papa nge to lobi na ba mama to bongisa. Eza bien pour la biso moko. Yo moko mtu kope sa bana na yo sengo. Koko pe sa kime na ndaku na yo. Po mouta liba nda te mta wako memilo kime na ndaku na yo. Yo moko fo pe sa kime na ndaku na yo. Yo moko fo mema kime na ndaku na yo. Po soko lobi batalibanda ba yaka wapona kupanza. Po muta kwe kolinga bana na yuko leka yu muko na mukilio azati. Chile kukana yabiso ya ngoyo, toko finika ngoyo, apetu wa yuko tia masango na suka.
finiki yango na diminuer pe moto na ngako esika to e made chese ka na ngopa pamba na na soso na mana saisonnaki na sengi na saisonnaki yango ki na rotunda soso na nga yango yo na saisonnaki soso na nga ya mubimba na o eza mopanzi za ngulu na mina kotsa ngo na four pour accompagner nango. Si tu as un musulman, tu as même un souci de ça. Tu as un problème, tu as un problème. Tu as un souci de la vie. Tu as un souci de la vie. Tu as un souci de la vie. Tu as un même à tous les familles, aux anabana, qui peut banner à eux, madame. L'obi banner à eux, bat témoigner pour l'amour à eux. L'obi. Banner à eux, pas sur l'éducation, madame, papa et baroque, il va au salon, madame, ma, qui va beaucoup amener à papa, la bango. Bisopé, tu connais l'absence de papa, tu es beaucoup amener à papa, tu es beaucoup amener à papa, maman. Tu sois éducation, qu'on les cacoute, tu banner à eux, babo, papa, la bonne maman, la bonne anda. Et là, on a solo, bande de l'anda. Pe ba to ba yebi biso ba zolanda. To koli bien, bien éduqué, ko le kakoutu la moussousou ba na moussousou, o ba boko na papa na mama. Na yebi ke sa ki na ba fami moussousou koutu ba sa na papa na mama na ndako mi, la sou mama na bango bi papa na bango, aso ya ko pe sa rapport pa mama na biso, ate ya bana. Pe si nga mwa no konse na mouna ya kapa na yo, aso la gana bana na tambo la gana bana na yo, bende la biso ye matoy. Mama koko sa la yo moko, oko kopoko la pe bana no malam pe ba kon education malam pe ba pe sio lobi valeur pe ba respect moko pona ndinga oboko la ki bana nayo me soko boko le ba ona ndinga likoli ko lopo papa zate o sai note e sa bana bana msupa papa zana ndaku mama zana ndaku me ba zape education malam te ba o ba ji grâce a kokuta na papa na mama ba ji education malam zama za lokum e sa pina msusu ba ji grâce ti wana ya kozwa asana papa na mama na ndaku me ba boko malam te l'éducation pe malam te musupe mama mususu fami se aboko lipe bana neye moko pe ne tika so malamba ko lipe bien bazali komba biso oto boko mina papate me to boko mina na mama me ba tika biso to so cha so so na biso na fo c'est quoi ton fond là? Et là, on a dit ça. Chez les cocards, on a dit ça. Et en gros, il y a. Tu nous touches à ce qu'on a. Ma sang, on a dit ça. Et en gros. Sur côté, ma sang, on a dit ça. Moi, 5 minutes après qu'on a dit moto. Pour des chèvres, on a dit ça. C'est belli. Sur côté, on a dit ma sang. On a obligé de dire ma sang. Comme on a dit ça, on a dit ça. Comme on a dit ça, ma sang. On a dit ça, ma sang. Masango nanga na so pasango nga so na fongo biloko manjanja na pataka asa abonte masango nanga yango na passé masango nanga yango yo na so tsa sikoyo masango nanga na nzungu masango nanga sikoyo to balola chile kokarne na biso ba mama ezala ka bien bomeka bosale la bana nde tingane eza bo ezaka te bana bakolia na biso mikolo tokolia na biso ango soto otika masango na biso etokakaka 5 minutes apres toye tokangi moto na biso bolaki biloko na biso kolamba mpona lelo soso ka awa
tika 5 minutes donc on biso ebela de to ande ko sola le rwana ba mama ba papa to bongisa eza bien pour na biso moko kolia na sani ya propre kolia kaka na sani ya kitoko te po na ko ya baba paya bino moko ba kolonda fubo sepelaka na solia na sani ya bien osalaka mbongo na yo linga o vivre bien linga olia na sani ya bien kolinga te na lia na sani ya bien na kolia na sani ya bien so na yambi baba ya te kosomba ba sani ya kitoko te po tana amwa ko na baba ya te ngana ndaku na nga ba sani nyoso na na ngo biso moto utiliza ngo ava baba ya baya basani na nga wana nisho na zo tizara na lakisara na YouTube na nga na mesa na tandi eza aporo bapa ya te. Bisomo bakolo ndako yango basani tole laka. De lendi a dimanche yango bisomo ko tole laka. Eza basani moko spesial te pola bapa ya te. Lamba na nzunga bien, lia na sani ya bien, somba fushete ya bien. Eza bien pona yo moko. Fosepela na vi o nzambi apesi yo. Kosala iloka kitoko te kolamba kaka bien te po yambi bapaya boli kaka kitoko te po yambi bapaya boli kaka te le 25 décembre be le 31 décembre te momani yo sutaki nzama pesi biso pema na bomo ya pesi biso souffle de vie soki ya kolia sengi bolia bien bolie bien soki sengi tolia na ndenge sengeli ya normal tolie soki sengi pe na moma wana ke nzamba pamboli na moma wana tolia penza ndenge sengi na nivo soki ya ndenge ni tolie na nivo sengeli vi ya ngoyo kaka. Soko sepeli si bana na yote moto nso ko sepeli sa bango koleka yo mama na ye koleka yo papa na ye azati biso mo ba parent ko sepeli sa bana na biso biso mo ba parent ko pesa bana biso biloko eza ya malamu nde ka ko kapela mwana na yo me akopesa ndenge moko te ndenge akopesa mwana yote ndenge akopesa mwana na ye eza bongo eza realite a vie foto a septango eza bongo yango na ingaki na loba tout ça là oh ils ont touché malam pour na lobby plutôt beaucoup y a malam pour lobby tant on y a colimba bah nous bah on soigne soigne bien bah qu'on kipe yo même à tabac kipe yo te lobby bah négligeons mais na bolam on y a salé la bango pour mes enfants angote les filles on s'en a qui devoir non à ce matin ce que bah on soigne sur bolam on y a salé la bango gloire à Dieu nous amasons le coup mais tout ça là oh ils aiment tout ça là pour na banana biso bana na biso basutuka biloko na libanda te asutuka na eloko moko kitoko tamoni pa bavoisin asutuka rate na eloko moko ke amoni pa camarade te akete pa ba camarade ke kuta ngombe moko batia ba bongisa bien na mesa mwana so sutukila eh bulia ka boy te mwana fa banda kolia na ndako na bango na ndako na bango moko mwana fa banda kolia bien tanga oke pa bavoisin tanga sutuka ba voisin pesi atani meme mesa kitoko mabia ka kolia bina ole na ngati ya me mwana alia ka bien te na ndako na bango alia ka banda ku nyosa kokota ipai ba ko bebe sio mwana pe okoye bate pola nini yumo ki para bana no bien te ba papa o bubundila ka bambo nga bana botika ba mama basala o esengi basala ba gere mbon sa le pa ya fami so pe papa o bubundila no mbon nga bana timto so gere bana ba lolia bien ba zo vive bien pour mes ate mais so ko bibi bien ko namto kanga ka nyosu fami basé tout fait le corona yo papa fumula mapoko bana na yo lobby bango basé sengo na yo lobby bana na yo bango basé lobby fox na yo a lobby biloko na biso yango yo ebeli biloko na biso yango ebeli 5 minutes wa ndeko zela ya masango na biso koki on a visto l'ambi pour la lélo et à moi ba maman tous les sabbats à ma lame tout ça ma cambo et sa ma lame tout à la tanning et au kiné vie à ban et billet baby Nicolas Rosang à Kim et Nanda vie à ma parent et billet baby Nicolas Rosang à Kim et Nanda comme vie à maman comme vie à papa et baby Nicolas Rosang à Kim et Nanda tout le bakimia n'est ni besoin de tout le bakimia à Montagnos. Loka kimia na ndako na yo, na ba voisin, na batu waza peni na yo, meme na fami na yo. Merci ya mingi pona lelo. Merci pona ba encouragement na bino bozo pesa biso. Merci ba ndeko nyonso bo s'abonner na site na biso. Bo s'abonner na site na biso Medina Sandra TV e kosala bien. Makasi, video otan mususu, yo ebi kolamba biloko meza na ndeko, a ebi kolamba ngote. Soki po tindeli ndeko mususu, e kosunga pe lisusu ndeko mususu. Video ongana uta usana biya dejene wana
et songi pe bande ko ebele bebele pe ba néglige aki ba lobi eh ngape pe senga courage na ko bongisa nzama za lokumu na ba oyo ba décidé ba ko bongisa na ba oyo ba fe benga ki pona ko féliciter vidéo wana pe merci à mingi na ba oyo pe ba s'abonner déjà nzamba pambo la bino akanisi la bino bo partager ka ba vidéo bo tinda pe pa bande ko mususu to kota na ba vidéo oyo ko ya mbala sima to monani. Milo na biso tolambi na bino yango yo chili kokane na biso eza accompagné na loso yango ozomo na awa yo na biso tolambi pona lelo yango yo bo s'abonner wana ko like ba video pe to bo partager pe ba video ko sala biso bien makasi wana tomona ni mbala sima nzambe apambola bino akanisi na bino merci na bandeko nyonso babengaki biso merci na bandeko nyonso bakouraje biso lisusu merci na bandeko nyonso o bazo partager ba video merci na ndeko bandeko pe nyonso basi babone na site na biso merci nzamba kanisi na bino abaksi na bino ebele ya mingi koleka na kombo na Yesu Kristo tomona nyimba la sima merci mingi ciao. Yet probieren wir Chili con Carne. Das ist Chili con Carne mit Reis und hier ist die Gabel. Und jetzt probiere ich mal zu essen. Hier ist das Messer. So. Guten Appetit, AJ. Danke. Schmeckt lecker. Nous fassons ça là-dessus, mais c'est 11 abonnés. Wenn wir auf dieses Video 100 Likes schaffen, dann kommen mehr Kochvideos.